Les gens, est-ce que vous savez que parmi les nouvelles lois qui ont été votées en avril, entre mars et avril, il y a cette loi qui permet à ce que ba soda ou bien ba law enforcement, ba officier, bakota na kati ya ndako na yo, baya kovérifier si réellement yo na partenaire na yo bozala séparé, si vous êtes toujours ensemble et si boza bapapier légal mpe na marié ou pas. Parce que avant, faut bapesa yo warrant, donc permis oyo ezopermettre yo oaccéder na propriété ya moto, na ndako ya moto. Sikoyo, loi ya sikoyo ekomi, soki bakangaki yo, soki bien, soki bayokaki sango ke ozwaka babénéfice, hein? Mais odéclara te, ozalaka marié, odéclara te, bovanda ndako moko na mobali, mais yo olobaki ozalaka célibataire, ma chérie, ma chérie, naoloba ngo na lingala mpo bozwa mayele, boyeba ndenge nini bosala sikoyo, ndenge nini bochange, ndenge nini bobongama, mpo bato wana bayela bino ntina kati ya ndako te, parce que dehors là, c'est gâté, c'est gâté. Ozalaka mère célibataire avec enfant, chaque année obotaka, mais mobali amonanaka te. Na ndako na yo, otia bafoto ya bamariage oyo ya minene wana, okamati bapano wana, otondisi. Ntango baoya na ndako, eke bamoni ke c'est le contraire, ma chérie. Nasuki wana, yebela.